Donc notre histoire. Nous avons la deuxième partie. Na yango na kanisi tolobelaki ndenge kinsemi esalamaki création esalamaki kasi lelo nous avons la deuxième partie. Tango makambo nyonso et zoa qui va place ba boule gigantesque au union ce zoa qui va place na ngo to bengi ba binanza na yango binanza o ba bengi ntoto la terre planète terre n'est pas ici de fandaga kasi na binanza wana o ebiso de fandaga to kolobela mingi binanza na biso balobi yambo ya makambo nyonso ndenge kaka tomonaka pe tokomprenaka malamu te balobi nini na makongo balobi mumpeve ya tata nzambe ya mpungu donc soki tozongisi mavanaki ntetentete vakikadi la tata nzambe ya mpungu na ebandeli ya bibandeli tata nzambe ya mpungu azalaki deja kasi ntango tolobi tozali kolobela kisanganza na biso oyo tobengi nzila zombo donc na français babengaka galaxie na biso oyo tobengaka la voie lactée tata nzambe mpungu azalaki deja pe bagalaxie mosusu ezalaki deja balobi na galaxie oyo mumpeve ya tata nzambe ya mpungu mwavaika mpeve ya ngwe ntango donc tata nzambe azali molimo tata nzambe azali molimo oyo elataka banzoto nyonso donc balobi na molimo ya tata nzambe na molimo ya tata nzambe molimo ya ngwe ntango ebimaki molimo ya ngwe ntango ezali nini molimo ya ngwe ntango ezali molimo oyo ekobimisa matière pamba te moi eza matière kasi elatami na molimo oyo tobengaka nembumba lowa donc nembumba lowa abimi mumpeve ya tata nzambe ya mpungu mumpeve ya tata nzambe ya mpungu mwavaika mpeve ya ngwe ntango ngwe ntango azali matière dona mpeve ya ngwe ntango oyo tobengi nembumba lowa nde ngwe ntango abimi do matière ebimi do matière oyo tozali komona na misu boye oyo tobengaka moi mumbu wa ngwe ntango mwavaika tia tusemanga donc moto wana na sens balobi na moto wana oseya ya moto wana moto oyo ya création ebimi moto ya feu de la semence feu de la semence wana banini ekobima kuna bampinanza mute ekobima kuna kasi na kati ya moto wana nde tobaki banlaku ya tia ntango bili na moto laku moko ebimaki oyo tobengi mama ntoto kasi mama ntoto abimi na komona boye abimi neti etincelle neti flamme moko ebimi na kati ya boule gigantesque ya moto kasi na kati ya mpeve ya ngwe ntango
Maman, tout au pé azala qui m'peve, ou tu m'en ga m'peve, ou tu m'en ga nemukulun toto. De nemukulun toto, ezali m'peve, ou e lati maman toto. Nembumba loa, ezali m'peve esprit, ou yo e lati le soleil. Maman toto a bini, a outina ngwentangu. Tangu azui esika abandi ko baluka. Pai wapi, soka baluki atali fasi ya moi, tokomi le jour. Soki abaluki apesi fasi be na moi, epesi la nuit, butu. Pai wapi, butu na moi, ne ezalaki plas wana. Kasi, Toyoka, bandeko mususu, basala ba recherche, balobi ke non, ya les eaux d'en haut et les eaux d'en bas. Kasi na bukongo, ya pa les eaux d'en haut et les eaux d'en bas. Pamba te, toko toke na mai, tomona ka mai komaka, mbudi. Mbudi wana, ezali, ntinta, donc mbudi ezali bleu. Mbudi ezali ntinta, donc couleur. Ya nekongo kalunga, mbudi ntinta ya ntemo, ya nekongo kalunga. Donc mbudi, couleur bleu, ezalaka maite ne mbudi wana ya nekongo kalunga, mbute tomona kana mai, ezala reflet, ya wako msaka mai bleu, mai ezalaka bleuté. En plus na likolo kuna, mbudi wana kumona kawana, ezali Neko mukalunga donc nzambe ya bolingo ezalaka mapatate kasi c'est l'infini donc mukile kenda to leki mapatana nivo moko boyeto kei bleu wala bomonaka eza sukate ye moko dieu d'amour atalaka biso ya moto lobaka neko mukalunga walungila mubabo ye bia bio donc neko mukalunga Nzambi ya zinzambi. Ye akokisa manga bato nyonso pe na biso biloko nyonso. Donc univers mobimba. Oto bengi mahanza mobimba. Dans son ensemble c'est le cosmos. Diwe zulu le cosmos. Nyonso ezali na skati ya nekongo kalunga. Donc bleu wale c'est l'infini. Oyo nyonso existaka. Ya oto benga ka. L'univers, dans son ensemble, c'est le cosmos. Oto bengi, diwe zulu, na kikongo. Nyonso visible na invisible, ezali na seya, nekongo kalunga. Donc, bleu wana, ntinde ya mbudi, oko monaka, c'est l'infini. Mukile kenda esukate. Na kati ya luyalungu nyonso wana ndeto zale na ba bisanganza ya ndenge na ndengi oto bengi ba galaxy. Na kati ya luyalungu wana nde pai wapi toko ya kumona koko na biso oyo to bengi nenza la mpandu na mwasi na ye ya yankenge lufuma. Bautaka quelque part na mahanza na mwetete moko otobenga ka mwetete ya kakongo. Oyo tangu tuzaliko yoka nzembo kumweteta kakongo kwa tuka mase. Donc mwetete kakongo kwa tuka mase. Mase banani. Donc mase elagisi ba parent. Mase elagisi ba parent. Donc ba parent na biso. Nenza lambandu na ya yankenge lufuma. Ba utaka na mwetete ya kakongo. Tamu tuzali kuluba makambo. Na besplikasyon ezali. Pamba te. Nenza lambandu. Ne. Elagisi. Donc l'honorable. Muta. Donc te pesi honneur. Te pesi honneur. Ne. Ne te benga. Ne mwanda nsemi. L'honorable. Mwanda nsemi. Nenza lampandu, nzala
Et où tu n'as verbe kuzala remplir. Mpandu, il a dit connaissance initiatique, donc connaissance sacrée. Donc, combo na ye, ezali rempli de connaissances sacrées. To yoga bande ko mushuka lobaka nenzala mpanda ezala ka nenzala mpanda te ezala ka nenzala mpandu o baba ki nzala mpanda elakisi linzaka ya alliance me pona nini to ba kombo na ezali nzala mpandu pamba te ye auti na mwete te ka Kongo pa impandu ya connaissance ya somo ezali ale ye na mwete te ka Kongo ba tonisie na connaissance wana po aya wapi aya ko pesa connaissance wana awa na ntoto mena ntoto tozalaki deja na batu o bazalaki neti basoko muntu batu moko mayele mayele te batu neti batu te donc nenza la mpandu ako tonisa mana connaissance pona aya ko lakisa mazayu ye kantsansa. Donc, science na conscience. Mazayu ye kantanta. Science na conscience. Pe bayaki na yaya. Nkenge lufuma. Donc, nkenge e la kisi beauté extrême. Lufuma ezali loko la source. Donc, source ya beauté extrême. Bango bayaki mwete taka kongweza musika. Bayaki na kumbi dia tia. Kumbi dia tia, et la gise de char de feu. Ezali na puissance ya ko apparaître, pe ko disparaître. Bayaki na kumbi dia tia, ti na mabele ya Ethiopie. Nenza la mpandu, na ya yankenge lufuma. Na mabele ya Ethiopie, wo. Tango bakoma ki wana, bango, babota ki, ba na zomi na mi bale. Pamba te, kuna. Pai ba umba utaki, ba ye na mabele, ba bota mite, ba ye. Pase ke tango ba ye wana ki mpeve na bango wana, pa, awa lua ya mukili awa, fo lata nzoto oyo to zalaka nango. Bango ba kuma ki boye, nengi biso to zali, baboti bana zomi na mibale pamba te na mwetete ya ka Kongo pale bamba utaki tango ba ye awa bebo komela awa na katiopa katiopa oto bengi l'Afrique donc bango ba kweli awa na katiopa baboti bana zomi na mibale. Ba kwe awa na chopi, ba boti ba na zomi na mibale. Oyo tobeka kango, Kongo ya katiopa. Ya katiopa. Kongo elakisi nini? Katiopa elakisi la terre du soleil. Na kaniso botali la katiopa l'Afrique na soleil boye ezali pena tout droit na soleil la terre du soleil katiopa na ya pese ki kombo kongo ya katiopa ezala ki nenza la mpando apesi kongo ya katiopa apesi le monde otobenga na 5 continents kongo dinanza. Pe l'univers a pesa ki kombo, Kongo di Mbumba. Na yango, tango toko zonga mwa mkesima, boyako mwona mama ntoto, tango abimaki na mbuya mwen tango, yepe tango zwa ki sika bandiko tune, abota ki bana na ye ya ndenge na ndenge, mama ntoto wabuta bana bani bampila mumpila. Bana wana banani, boya kumona na mabela wa, banzete bota, banyama babima, makamu kili kile bima, donc wana nyonso bazali bana ya mama ntoto.
Maman Toto a beau équipe banan aïe en dengue en dengue. Kasi. Tango. Comme tu as payé Pesami. Ba Congo, ba Congo, on a Pesami par Nzala Mpandu. Paiwapi, tu as payé mon Nzala Mpandu. Maman Kenge Lufuma, ba boti bana, zominami balé. Oyo bango ba outé na mbote de ka Congo. Ba yena Congo di Akatiopa. Munoko oyo babale kono bana Congo na ta Congo ezali ki Congo ba yena ki Congo awa baboti bana na bawozo na mibale ba Congo ekozana la langue oyo bango bazali koloba donc mwana liboso awa babenga ki nalukengo nalukengo mwana liboso mwana mibale na mulangu mwana misato na ndinda mwana mine na kana ya mitano na kimbu ya 6e na kalombo ya 7e na ngombe ya 8e na kanyoka ya 9e na mulambi ya 10e na madionga ya 11e na nkombo ya 12e na lubaki donc bo bazali bana zomi na mibale oyo nenzala mpandu na yakenge lufuma babotaki na mabele ya Ethiopie sima na yango bango babalda oyo babali naki na bana ya Tami bana ya Tami oyo babengaka les enfants de Tamoul Tami bautaki na India pouvoir et pesa maki na bana uyu kasi tango bako bala na bana ya Tami kanda ya Tami wana ne babala na kanda oya bana bazulu sima nango tobandiko tonda kasi balo baki nini mvuala eko pesa ma kaka na mokongo ya mwana liboso donc na mokongo ya nalukengo ne kanda ya nsilu le koya donc libota ya promesse eyebimela kaka na mwana liboso kasi na bana oyo 12 pai bokomona wapi bango nde 12 oyo batondisa Katiopa mobimba tozana ba sénégalais tozana ba nigérien tozana ba ivoirien tozali na ba noir nyonso oyo bauti na bana oyo kobana na lukengo tina na lubaki donc touta na tata moko nenzala mpandu na mama moko ya yakenge lufuma Adamu tena Eva te kasi bayindo oyo bauteki na mbotete ya kakongo pamba te biso lobenga maka bana bazulu na kanisi histoire na biso biso mu foto beta yango et non que tokutani na Diego Kao oyo toyebani te ya yebisa biso ke biso tozali bana ya Adam na Eva non biso mu toyebisa ye ke biso tozali bana ya nenzala mpandu na ye yakenge lufuma ale ye koyebisa biso ye azali bakoko na ye na Adam na Eva tango tokutanaka na Diego Kao nani ayebisaka biso ke biso tozali bana ya Adam na Eva donc histoire na biso mupayate mu toyebisa biso kasi biso moko avec ba révélation avec tata nzambe mpungu ndenge asalelaka na bato oyo alingi kosalela nde bango bakoyebisa biso histoire na biso ndenge fumu mwanda nsembi azali kulu wa moyo azokende kotanga baarchive ya nature ba histoire nyonso eza kuna ye mutu akomemela biso vérité bango soki bazali bipoke mona oyo esalemelaki awa biso tozali bana bazulu pamba te nenzala mpandu na ya yakenge lufuma tango baboteki bana 12 e tango na bango ekokaki bazonga na mbwetete ya kakongo na lukengo akomaki na motema ya mawa kasi batikelaki ye talidialongo oyo tobengaka makongo evo lusunzi donc talidialongo libanga esantu ya couleur noire oyo maye nyonso ezalaki wana na lukengo tata na mama tango na bango ekokaki na kumbidati ya bazongi na mbwetete ya kakongo kasi bandeko mosusu balobaki ke nsima na bango bakomaki banzete
ba wuta kina mbotete yaka Kongo, ba zonga kina mbotete yaka Kongo, kumwetete yaka Kongo kwa tukamase. Yasimba mvwala ibasisa buyaboke la masemeto ba wandingame kuba yenda ba koma kibanzetete me buyaboke la masemeto ba wandingame kuba yenda tamu na simba kimvwala oba tikela kingai na benga ki ba parent ba yoka ki mungongo na ngai pai bakenda. Lendo batisi la munza, batiki la ngayi pouvoir, batiki la ngayi puissance. Kasi balobi, nasi mamona liboso, ne batika ki baton de commandement, payi wapi kanda dansi lulu, eko bima, kanda dansi lulu wana ezanini. Science na conscience, batribu oya tatanzambe, intelligence, pouvoir, na sagesse ou bien bunzambe, yangonde eko kitati eko yobima na libote ya mwana liboso. Awa na lukengo, mwana liboso, abote ki mwana na liboso, kombo zala ki mkulunseli. Paba semiti, babige non le semiti noir, e ute na kulunseli. Kulunseni aboti mwana na liboso Nkulu masamuna aboti mwana na liboso Nkulu mamona aboti mwana na liboso Nemakeba yulu aboti Nemayindu mayulu aboti Nembumba nini Nembumba nini aboti Nemakongo manini. Neveme génération Nemakongo manini aboti Yaya Nkenge Mupata kombo na ye mususu babengaka Yaya Mandombe Saba. Kasi ye azali Yaya Mandombe Saba. Azali Yaya Mankenda Saba te. Yaya Mankenda Saba ne la reine de Saba. Kasi ye Yaya Mandombe Saba. Kongo mususu Yaya Nkenge Mupata. Awa poko ya kumuna Yaya Mandombe Saba. Ye pona abota ne Zulu Makeba. Ya zwaka zemi ya mulimo musanto zanga tata. Wane zali soki. Tata alingi asalaka ndengi alingi asala na bato na ye bonso bwenela luzolo lwandi ndengi volonté na ye zali na libota oyo ya biso Yaya Mankenge Mupata azwaka zembe zanga mubali kasi tango wana ye avabota ne Zulu Makeba tokoya kumona nkukalango donc deluge masolo ya deluge oye lega kote ya bayuda soko ya solo soko lukuta ngana yebite me awa tozali ko lobla deluge oye lega kana mtoto ya Ethiopie o balobaki na biso tokende na likolo pamba te mvula makase kobeta oye akotika la wana akokukula na mai ya kukufa tomataka likolo oye batiaka mutu makasi baziamila kuna na mai wana batika la wana na kanisi après nkukalangu Yaya Nkenge Mupata abota ki Nezulu Makeba. Nezulu Makeba na 11e génération kubota ne Kongo nimi. Yango tolobaka ne Kongo nimi. Biso tozali bana ba ne Kongo nimi. Ne Kongo nimi yendi mdabala ki mama ngunu babota ki nsaku nkulu nsaku nevunda kulumpanzu na nkulu yaya nzinga tozali na 12 bana ba nenzala mpandu ya genge lufuma bango oyo nedo benga kakanda ya bandombe nena simana lukengo
kanda dia Congo ekobima. Nasi bomoni différence bisonyon so batu mwindo na katio par en Afrique tozali kanda dia bandombe donc libota ya bayindo na libota ya bayindo ne kanda dia Congo ekobima pe 12 générations na mukongo ya nani et pa ya Congo nini donc kulunzaku kulumpanzu na kulunzinga bazali bana misato ya Congo ya ne Congo nini donc bango misato tango basangani na mupiku moko basali bundu dia Congo nini bundu dia Congo ba bamende bundu na mumuja umosi ye diati la mpeve ya mika miambua basali bundu dia Congo nini bundu dia Congo vavantoto ne Congo kalunga ne mbumba ye ne mpungu bubamene bunda na mumuita umosi mumazulu ibau basali ni bundu dia Congo mkumbanza kayengele na mundi celeste kuna basali bundu dia Congo a Congo Bakribibi sato sangani na mwite umosi. Yebe kisimba sana moko ye moko. Basali bundu dia Congo mumazulu. Tsaku mpanzu nzinga. Bwamene bundu na mwite umosi. Basangani na mpiku moko. Basali bundu dia Congo. Vava ntoto. Yo mtu owuti awa. Ozali teko le mkulu ntsaku. Teko le mkulu mpanzu. Teko le mkulu nzinga. Aleozolo bake ngana zali mtu ya bundu dia Congo te. Ntaku mpanzu nzinga bubasimba sane moko ye bunda na mumuita umosi basali bundu dia Congo. Pai wapi bukumona ne Congo kalunga asenkarne na nkulu ntaku apesi mayele nyosu ya religion ne Mbumba lowa ne mbumba mbumba lowa kudute ne mbumba asenkarne na nkulu mpanzu apesi mayele nyonso ya création ne mpungu troisième attribut ya tata nzambe ya couleur ya ntinda mbwaki asenkarne na yaya nzinga mwana mwasi apesi pouvoir ya politique pe ya ku gouverner pamba te politique ya ku gouverner naka awa na mabele awa toko ya kumona nkulu ntsaku aboti bana ntsambodia kulu mpanzu aboti bana mine pe nkulu nzinga aboti bana zomi na mibale kasi bana nyonso yo babota magina mtoto ya Ethiopie pai wapi toko kende siko yo ngipiti pona kende usala duwa dunu oto bengi université evo kinsasa kya nene oto bengi institut supérieur oyo nzayamvimba oyo tu wako kuta wabazana mazalu ye kansa nzate wabazana science na conscience te ndeba woyako yeko na nangipiti kasi nangipiti awa tangu tulogwaki awa ezalaki na 4300 zan teke la tandu kia banyonzi tandu kia banyonzi ezali awa oto venga ka l'air de poisson paseke biso tangu tozwi mazalu tu wataki kukonte masolo pe makambo avant Jésus-Christ parce que Jésus n'était même pas né. Awa tozali ko konte na ndengi mabundu manziwa ezali ba constellation zodiac wana ndengi to tangila na ka Congo yango awa tozali na l'an 0 o ezali ko symboliser tandu kya ba nyonzi kasi ezali ki 4300 ans te ke la tandu kya ba nyonzi. Tangu to kalikile na tandu wana, ezalaki tandu ya bantimba. Donc l'ère ya jimo.
na l'air ya jimo tant de redévelopé to go ya ti to wa comme na tandu ke banyonzi kasi pona lelo to go suka nanu awa na malongi ya lelo to bimaki na ngipiti 4300 ans te ke na tandu ke banyonzi lelo to le tandu ya ki nati maza après 4000 ans to go comme na tandu ke na ntaba air ya capricorne ma solo na tandu wane le grande nini toko yeko la ngomu kono mbimba oe zali toko yeko la kaka babundu manziwa pae wa bokomona ndenge nini batandu wana influensaka awa peba influence wane utaka wapi paseke mukileweza komplike ifo kota la inisye peko yeko la ndenge mukilewe batambu saka yango na ba mahaba na ba esprit superieur ndenge makamoni ne tazalaka na mukileweyo na kanisi lelo Tosukiawa, troisième partie, yamalongi toko continue, ndengi toko kende, a partir ya nsakumpa nzinga, tangu bage tonga, baba kinshasa ke nene, awa nangipiti, masolo ndenge lekilaki, yango toko continue yango na troisième partie. Nakanisi matondo, vraiment, ndengi mozali kulanda, malongi na bino ya bendeka, malongi na bino ya bayindo, pamba te verite, eke utakaka na nekonomo yindo, oyo azwi revelation, pe oyo azalaki na monde spirituel, pa ya moni makamunyonso nenge lekila. Ye mtaye na verite, na kanisi, bo kontine kolanda malongi, tolobaki, malongi tango zali kolanda yango, beta na YouTube, Tony Manisa okomona ba emission yonso ezali wana ou bien na Facebook okomi ba helele ndidi ba helele avec H ou bien okena na site ya Pati la Belle pa yo pe okomona makambo nyonso ezali o pe bazali na posa ko s'abonner tango emission ekotira ba moko dimbala moko ekoyi na ba ndongi ki na bino ou bien ba telephone le ba smartphone le bino selon ilo kwa ozali ko utiliser donc ko zwa ngomba la moko matondo bika lusapu munulo batata bapuntu lendo lwa sikila mubeno ingeta ibobo ngo Tu t'es pas pour toi, tu t'as massé. Et on va machiner à ta soupe de l'eau. Tu t'es mort, tu t'as mis de l'air.